Dernier degré eboma malade wana malade, po batie ebembe na frigo, batie ebembe na frigo, bati thomson, bati soso, microbe ebele. Microbe wana akufa malili te. Beta anazali beta degré, microbe wana akokufa solo na nkombo ya Nzambe, au nom de Jésus. Ebongo oyo nini? Asa nini? Bongo oyo nini? Oyo omele nini? Ananzali. Anzanzali. Ananzali. Yango nde ozomele chaque jour. Sikoyo so ekuti nyama na nzoto naye, kosala nini? Akufa. Akufa. Ebongo so eza masanga malili? Akoma monene. Avimba. Avimba. Avimba nde ovimba. Seigneur, banda nabotama nga namona ana ya boye te. Lundi eza te, mardi eza te, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, badimanche eza te, baférié eza te, baweekend eza te. Tous les jours, c'est tous les jours, eh! Nalali, nalamuki, narelali, narelamuki, koforcer kolala, nakomo rediviser bandoto nalota kala, baredivision yango ezongi lelo.